Mbote, shalom, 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 ba papa, shalom, ba maman, shalom, bandeko, basipe mibali nyonso. Oyo bien-aimé de le Seigneur, to sangani biso banso na butu na lelo, nzambe na biso apambola biso, kolo Yesu Kristo Nazareth, nzamba makoki nyonso nkolo o permettre biso to za la susu na kata présence na ye, nzambe na ngai apambola bino. Bien-aimé de le Seigneur, nous sommes dans la joie parce que nous sommes dans la présence de Dieu. Nzambe apambola biso, nzamba apambola mabota nyonso, tika to betela nzambe tata maboko makasi. Tobanda ko betela nzambe tata maboko, betela nzambe tata maboko, papa, maman, de comment sipe mobali nyonso, oyo zwi makoki ya kozala na biso na butu na lelo, nzamba pambola yo, nzamba pambola yo, nzamba pambola yo. Merci parce que nous sommes très nombreux en ce moment, bien-aimés de le Seigneur, dans la présence de Dieu. Tika nzambe apambola biso, nzamba makoki nyonso, nkolo na biso Yesu Kristo Nazareth, nkolo ya bomoi, papa oyo abengi biso banso na kata présence na ye, toye pona koya kokumisa nzambe, toye pona koya kotombola nzambe, nkolo ya makoki nyonso, kolo oya bengi biso banso na kata présence na ye, nzambe apambola biso, nzamba pambola biso, na beteli nzambe tata maboko makasi, na beteli nzambe tata maboko makasi. Voilà, bien-aimés de le Seigneur. Shalom, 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 shalom. Bonsoir na kata banda kuna biso. Lo sambo ya balongi maombi yango yo eye e bandi, bien-aimés de le Seigneur. Nzamba pambola biso, nzamba pambola ba papa, ba maman, bilenge basipe mibali nyonso ba bandi da kulanda biso. Merci maman nangai pour na partage na yo, merci pour na ba cœur, merci pour na ba j'aime, merci pour na nyonso zo sala, bien-aimé de le Seigneur, banda déjà ko partager, banda ko aimer, to bandi déjà ko tindela biso ba lien, to zo tindela yo, bien-aimé Seigneur, lien ya WhatsApp, to ko tindela yo lien ya Facebook, yo soro ya mbiango epa ezwamio, banda déjà ko partager, ko bengisa bandeko, yebisa bango que lo sambo ya balongi yango yo e bandi déjà. Nous voici dans la présence de Dieu. Nkolo apambola biso, kolo apambola biso, toko kumisa nzambe na biso, toko pambola ye, nkolo oya permettre biso tozwa butu ya malamu, to banda mokolo malamu na kati ya mwana biso ya octobre par la grâce de Dieu. Bien-aimé de le Seigneur, nous allons bénir celui qui règne à jamais. Motoza ko régner likolo ya nyonso, kolo na biso Yesu Kristo Nazareth, nzambe apambola biso. Voilà, bien-aimé de le Seigneur, nous allons entrer dans la prière. To banda ko pesa nzambe tata, merci. Tobanda kokumisa ye pona bolingo pe bonzambe na ye na kati ya mabota na biso na nyonso oyo nzambe azali kosela biso, kolo apambola biso, kolo apambola mabota nyonso. Voilà, bien-aimés de le Seigneur, nous voici dans la présence de Dieu. Banda déjà ko banda kokumisa nzambe, yo motoza ko partager, yo motoza ko aimer nzamba pambola yo, jamba tombola yo, bien-aimé Seigneur, na makambo nyonso za kozala na présence ya nzambe. Que mon Dieu vous bénisse. Alléluia. Banda ko tombola nzambe na yo, banda kokumisa ye. Il est Seigneur, il est Dieu, Jésus. Matundu mingi nkolo, matundu mingi, matundu mingi nkolo Yesu, matundu mingi, matundu mingi nkolo, matundu mingi, matundu mingi nkolo Yesu, matundu mingi, matundu mingi nkolo, matondo mingi, matondo mingi nkolo Yesu, matondo mingi. Yozali zambi nanga, yozali zambi, yozali zambi nanga yo, yozali zambi, yozali lunga nanga, yozali lunga, yozali lunga nanga yo, yozali lo. Aksanti sana Bwana, aksanti sana, aksanti sana Bwana Yesu, aksanti sana, aksanti sana Bwana, aksanti sana, asante sana Bwana Yesu, asante sana. Yozali zambi nanga, yozali zambi, yozali zambi nanga, yozali zambi, yozali lunga nanga, yozali lunga, yozali lunga nanga, yozali lunga, yozali zambi nanga, yozali zambi, yozali zambi nanga, yozali zambi.
Natomboli yo papa e, natomboli yo. Natomboli yo nkolo Yesu, natomboli yo. Napamboli yo Nzambe, napamboli yo. Napamboli yo nkolo, napamboli yo. Natomboli yo papa e, natomboli yo. Natomboli yo nkolo, natomboli. Yesu ndeko na bolingo, yo olingi nga mingi, yo okufela kingai pe, yo talisi ngai nzela, yemba aleluya ngai, nalingi nkolo Yesu. Alléluia na Yesu, ngai nalingi nkolo Yesu. Alléluia na Yesu, Yesu yo malamu mingi, yo pesaki nga bomoi. Ekozala inosepo, bomo ekosila te, yemba aleluya ngai, nalingi nkolo Yesu Masiya. Aleluya na ye, aleluya na Yesu, ngai nalingi nkolo Yesu. Alléluia na Yesu, yemba aleluya ngai, nalingi nkolo Yesu Masiya. Alléluia na ye, aleluya na Yesu, ngai nalingi nkolo Yesu. Alléluia na Yesu. Il m'a sauvé, Jésus, il m'a sauvé. Il m'a sauvé, Jésus, il m'a sauvé. La manne cachée, c'est Jésus, la manne cachée. La manne cachée, c'est Jésus, la manne cachée. L'amour de Dieu, c'est Jésus, l'amour de Dieu. Oh, l'amour de Dieu, c'est Jésus, l'amour de Dieu. Oh, le roi de rois, c'est Jésus, le roi de rois. Oh, le roi de rois, c'est Jésus, le roi de... Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Jésus. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Oh, les maladies fléchiront lorsqu'on parlera de l'agneau. Les esprits fléchiront lorsqu'on parlera de l'agneau. Les esprits fléchiront lorsqu'on parlera de l'agneau. Alléluia. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau.
tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Oh, il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Il a reçu les noms au-dessus des maladies. Oh, il a reçu les noms au-dessus de tout l'esprit. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Alléluia. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Atiki kimbwa inasi kupi sanga bomoy amatine kulusu afuti nyongo nanga akiti pawawe amati olikolo kumamana yo yawe atiki kimbwa inasi kupi sanga bomoy amatine kulusu afuti nyongo nanga akiti babawe amatina likolo kumamana yo yawe atiki kimbwa inasi kupi sanga bomoy amatine kulusu afuti nyongo nanga akiti babawe amatina likolo kumamana yokolo atiki kimbwa inasi kupi sanga bomo amatine kulusu akiti nyongo nanga akiti babawe amatina likolo kumamana yo yawe kumamana yo kolo kumamana yo yawe kumamana yo shilo kumamana yo yawe kumamana yo yesu. Alléluia, bien-aimé de le Seigneur. Banda kotombo la nzambe pesa nzambe tata merci. Pour na mardi alléluia, pour na makambo nyonso nzamba salelio. Banda kotombo la nzambe pambula nzambe na butuna lelo. Azali nzambe malamu, adorons notre Dieu. To bandi kotombo la nzambe na biso na butuna lelo. Prions au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire, papa na sambeli pa na yo éternel notre Dieu. Kolomi monisha na yo parce que azali nzambe malamu. Éternel notre Père. Papa na pamboli kombo na yo. Merci pour na butu malamu pesi biso. Merci pour na bon nzambe na yo éternel notre Dieu. Merci pour notre trône, grâce éternelle notre Père. Nanyon son zambo sale libiso. Papa tika kombone kumisama. Tika kombone pambola manabutu na lelo. Seigneur na yeko tombola kombo na yo. Nabandiko kumisa yo mon santo à Israël. Éternel notre Dieu. Kumisama na yo éternel notre Père. Yawe netula mana yo nzambe pona butu alléluia. Banda kotombola nzambe na yo. Banda kotombola nzambe na yo Seigneur Dieu de gloire. Alléluia. Merci. Seigneur Dieu de gloire na pamboli kombo na yo. Jésus Christ de Nazareth kumisama na yo. Yawe netula mana yo pona butu malamo pesi biso Seigneur Dieu de gloire. To Jesus na se atronia grâce na yo. Voilà la raison pour laquelle Seigneur Dieu de gloire na memi ba papa, na memi ba maman. Bilenge ba sipe mibali na kata présence na yo. Tika kombono kumisama Yesu. Tika kombono pambola mamo santo à Israël. Nabandiko sanjo la kombo na yo. Nabandiko neto la yo éternel notre Dieu. Mosusu loko la yo azate nkolo ya bomoy. Éternel notre Père Seigneur Dieu de gloire. Yahweh kumisama, Yahweh tombama, Yahweh sanjo la mana yo éternel. Mosusu loko la yo azate Seigneur Dieu de gloire. Oh Yahweh kumisama na yo, Yahweh pambola mana yo. Nabuto le loto eko kumisa yo. Nabuto le loto eko pambola yo. Merci parce que zanzambe malamu. Papa yo vandi
biskabile kina nkembo éternel. Papa yozako tomba manona butuna lelo. Nous te rendons grâce éternelle. Nous te bénissons Jésus. Nous te magnifions éternel notre Dieu. Yahweh kumisa manayo. Yahweh pambola manayo. Mosusulo kola yo azate. Papa na bandiko tombola komono ya tombola nzambe. Tombola nzambe. Tombola nzambe. Nakata libota na yo bandako tombola nzambe. Bandako pambola nzambe. Parce qu'il est merveilleux. Il est Dieu. Il règne à jamais. Azali nzambo zako tomba manakata mabota na biso. Na butuna lelo to ana posa tomo na bulamu na nzambe. Na butuna lelo to ana posa tomo na grâce à nzambe. Na kata bomo ina biso bandako élever nzambe na yo bandako tombole parce qu'il est merveilleux. Il règne à jamais. Azali nzambo zako pesa biso kimia. Azako pesa biso makasi pe makoki. Na kata bomo ina biso pour que to tombola kombo na ye, pour que to pambola ye. Il est merveilleux. Bandako tombola nzambe no Seigneur na kabibu to le pai na yo. Nzambe tambusa biso. Papa zala na biso na katkatsa butuna lelo. To na posa to vanda na se atronya grâce à nzambe. To na posa to umila na kata présence na yo. To na posa to vanda na sama kolo na yo. Tika nzamba tombulama. Bandako kabangonga o epai na nzambe bisa nzambe zala na biso. Ebandeli kino suka ya lo sambo na biso abutuna lelo tosengi kaka présence na yo tosengi kaka bonzambe na yo banda na biso sukisa na biso na nyonso biso tokosala na kata esika oyo tosengi présence ya nzambe tosengi bolamu ya nzambe tosengi nguya pe ngolu na yo Seigneur kotambusa biso na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth oyo azali nzamba lola nzamba makoki nyonso nde tobondeli biso banso lokola moto moko togangi amen na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Voilà, bien-aimés dans le Seigneur, zala gentil akobetela nzambe tata maboko makasi betela nzambe tata maboko kolo pambola yo nzambe amimonisa na se ya adoration na biso ya butuna lelo na se ya makambo yo nzambe a mimonisi na katabomo na biso nkolo apambola biso kolo apambola biso. Bien-aimé dans le Seigneur toza na se na makolo na nzambe na kati ya présence na ye na pamboli ba papa na pamboli ba maman na pamboli bilenge basi pe mibali nyonso oyo basangani na biso na butuna lelo na katalo sambo nzambe na ngai apambola bino. Merci na bandeko nyonso oyo boza ko continuer ko partager bandeko boza ko continuer ko aimer bandeko boza ko continuer ko bengisa bandeko na katalo sambo kolo apambola bino. Mardi alelo bien-aimé de Seigneur to bandeli Maté Nabiso, enseignement Nabiso sur la délivrance spirituelle. Malembe na grâce à Nzambe tozo kende na kosuki sayango. Malembe tozo kende na ko chuter par la grâce de Dieu. Nzambe asala biso grâce, Nzambe asala biso faveur. Tokoma kino nasuka. Merci bien-aimé dans le Seigneur. Tobandi série Asika en ce qui concerne le 5 pas vers une véritable délivrance. Le 5 pas, les 5 pas vers une véritable délivrance. Bien sûr, côté abisso sur la porte d'entrée, la grâce à Nzambe, biso sur le signe, il y a délivrance. Talisi biso comment est-ce que misala ya mabe eza kokota na kata libota. Batalisi biso ba garant na yango bato yo bazali ko se garantir pona banda ko propager yango na kata famille. Batalisi biso lolenge nini bien-aimé de le Seigneur makambo ezali koleka na kata mabota na biso. Maintenant nous voulons aller vers cette délivrance. Toko banda ndenge nini, toko sala ndenge nini e koleka ndenge nini. Balobi na biso, celui qui veut être totalement délivré doit suivre ces 5 pas au toza kolak sabiso. Bien sûr que bien aimé de le Seigneur, et loko nyonso na vie ezalaka na concept na yango, ezalaka na balolenge na yango balandelaka yango pona kokoma kino na suka na yango. Lelo na ngolu na Nzambe tozo fungola pa ya liboso oyo Nzambe alingi ngai na yo tokoka koyeba yango, tokoka ko comprendre yango, tokoka koyeba. Tozui Bible na biso na mukanda ya Luc, na mukanda ya Luc, pardon, Romain, to bandi na Romain chapitre na yango 7 verset 21 kino na verset 25. Luc chapitre na yango, pardon, Romain chapitre 7. Tozui Romain chapitre 7
Tozui verset Nayango, Romains chapitre 7, excusez-moi. Nazwa Romains chapitre 7, verset 21, qui nous a verset 25. Je lis la Bible par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. La Bible nous dit ceci. Je trouve donc en moi cette loi. Quand je veux faire le bien, le mal est attaché à moi. Car je prends plaisir à la loi des dieux selon l'homme intérieur. Mais je vois dans mes membres une autre loi qui lutte contre la loi de mon entendement et qui me rend captif de la loi du péché qui est dans mes membres. Misérable que je suis, qui me délivrera du corps de cette mort? Verset 25. Grâce soit rendue à Dieu par Jésus-Christ notre Seigneur. Ainsi donc, moi-même, je suis par l'entendement esclave de la loi des dieux et je suis par la chair esclave de la loi du péché. Romains chapitre 7, verset 21, qui nous a verset 25. Nazuli Soussou, Luc chapitre 4, verset 18, qui nous a verset 19. Luc chapitre 4, verset 18, qui nous a verset 19. L'Esprit du Seigneur est descendu sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, pour publier une année de grâce du Seigneur. Luc chapitre 4, versets 18 à 20. Ici, bien-aimés dans le Seigneur, pas ya liboso, o esengeli moto, asala na kati ya vinaye, pour que akende vers la véritable délivrance, c'est par l'examen de conscience. L'examen de conscience ezali presque ndenge moko na esprit ya discernement. Discernement ezali don oyo nzambe aza kopesa pa na moto. Pour que moto sur le plan spirituel akoka ko comprendre ce qui se passe sur le plan spirituel aussi dans sa famille ou dans son entourage. Mais ici, on nous montre maintenant l'examen des consciences, c'est quelque chose qui est lié à la sagesse, à l'intelligence par l'homme intérieur de l'homme. La nécessité de la délivrance et la toute puissance libératrice de Jésus-Christ est vendue na kata makambo totangi. Lorsque na kena mukanda na Romains chapitre 7 verset 21-25, kuna baza kotalisa biso comment moto azali ko exprimer lolenge nzoto na ye, bomoi na ye ekangami na loi ya mokili. Comment ekangami na biloko ya famille. Alors je trouve donc en moi cette loi. Quand je veux faire le bien, le mal est attaché à moi. Tango nazo lingana sala makambo malamu. Tango nazo lingana concevoir ba projet malamu. Makambo mabeza ko s'attacher na ngeza nini? La peur, ezali ba tâtonnement, l'esprit de famille, ezako kangama. Awa apôtre Paul, aza côté ya ba Romain, comment est-ce qu'ils doivent faire pour se détacher de l'homme intérieur? Oyo azali ko amener moto toujours na ba échec, aza komema moto na kati ya pasi na kata makambo ya mabe. Il a fait l'examen de conscience. Comment est-ce que son corps, comment est-ce que son intérieur est toujours attaché à la médiocrité, est attaché à la régression, est attaché à ma kamabel, oui, tango na lingi na salamalam.
makambo toujours ya mabe ezali attaché nanga nalingi na bala makambo mabe za ko attaché nanga nalingi na bota nalingi na kende mosika nalingi na tanga kelasi nalingi na zala élevé makambo mabe za ko attaché nanga lorsque nalingi na sala bato bolamu lorsque nalingi na tombolama lorsque lo tombo nangelinge tombolama makambo ya mabe eza ko continuer toujours ko kangama nanga e na ko sala nini eloko nini ngai na ko sala abandi ko balobi na moni ete na kati na ngai mobeko oyo ekanginga. C'est quoi la loi? La loi ezali eloko oyo esalami na bato pona koluka comment kobanda kotambusa bato me kolandisama mayele ya moto to mayele ya bato. Alléluia. Donc loi ezali eloko esangisi mayele ya bato ebele to mayele ya moto moko pona kobanda ko canaliser vie à bateau. Pose-toi des questions. Quelle est la loi au basara na kata vie na bino? Banda ko sala examen de conscience, bien aimé Seigneur. Banda ko tala libota na bino. Quelle est la loi au eza attaché na bateau? Lorsque motonia sala malamu, il faut kaka mabe moko boye eya. Lorsque quelqu'un veut faire quelque chose du bien, il faut kaka mabe eya. Pourquoi? Parce que awa asali examen de conscience, je trouve donc en moi. Cette partie-là nous montre qu'aujourd'hui, nakata ba vina biso, soki tolingi to kende musika, nous devons faire l'examen de conscience. Kobanda kota na nakati na ngai eloko nini ezali. Eloko nini ezali identique na. Eloko nini oyo eza kosangisa ngai na bango. Na meki kota la vie ya batata ya ba mama, natali vie ya ba noko ya batata mwasi, natali vie ya ba yaya ya ba leki ya ba kulutu, natali vie ya bato musu ba leka, quelque eloko ni ezali ko attacher ngai na bango. Eloko ni ezali ko tambusa ngai conformément à la loi de la famille. Na yango to komona que la femme à la perte des sang, bien aimé de le Seigneur, alinga kite kotika la conformément à la loi. Oyo ebandaki kolobake avanda toujours na mbeto na ye. Elle a fait l'examen de conscience et elle a compris que je devrais aller devant cet homme et lorsque je toucherai la frange de l'habit de cet homme, je serai guéri. Bien aimé de le Seigneur, lelo nakata ba famille na biso to yebi kosala te examen de conscience pour que tout là autour de nous, qu'est-ce qui marche et qu'est-ce qui ne marche pas. Ce qui marche marche comment et ce qui ne marche pas pourquoi. L'examen de conscience. Yami Balalobi, car je prends plaisir à la loi de Dieu selon l'homme intérieur. Awa apôtre Paul azakotalisa sentiment azalaki nango ya kosalela nzambe ya kokangama na mobeko na nzambe kolandisama moto ya kati. Ici il parlait, il faisait allusion au Saint-Esprit. Maintenant lorsque tu n'as pas le Saint-Esprit, qui est en toi? Lelo mabota ebele ezotambola na molimo na nzambe te, mais ezotambola na molimo ya batu. Ezotambola na ba sentiment ya batu, na ba loi oyo bato ba vandisi na katalibota. Alors mais je vois dans mes membres une autre loi. Nga nazako sepela na salela nzambe, nazako sepela na sala boye, na tombwama, na kende de gauche à droite, na sala makamamieni, mais na kati nanga je trouve une autre loi. Cette loi est une force apesanteur. Moi na mata ezate, moi na kende mosike ezate. Nazoyo kana kati ya ba membre nangai. Nous avons parlé ici des portes d'entrée. Nos membres sont des portes d'entrée. Également aussi aujourd'hui, ba membre na biso ezali non seulement ba porte d'entrée molimo mo chantu kolandisama Apocalypse chapitre 3 verset 21, mais aussi bien aimé de le Seigneur et komi pe banzela oyo loi ya nature, loi ya ba famille komi kosala. Okuta na kata libota bato maboko milai miyibi. Okuta na kata libota bato makolo milai bi pied batambola ka partout. Okuta na kata libota bato balobaka trop. Okuta na kata libota bato miso bango za kaka pai pa efongwama kotala wapi batiki nini, nani asali nini, nani akendeki wapi. Okuta na kata libota bato matoi milai bayoka aka makambo ya bato bango bazana pona ko capter makambo ya bato. Okuta na kata libota bato bien Seigneur sexe na bango et comment nango lokola marchandise pour plaire na ba loi ya monde. Nzokande biloko ya ndengwana ezali moko ya makambo oyo ezako lakisa que il y a un esprit dans la famille.
Libota mabobote malamu, mais vous allez motomoko abima numba ya kosakana te. Basi nyonso a quartier ya ye, mibali nyonso ya ye, ça l'examen de conscience, qu'est-ce qui ne va pas na kata libota. Alobi naza koyoka loi mususu ezali ko vivre na kati nanga, qui lutte contre la loi de mon entendement. Eza ko lutter contre makambo yoza ko sala. C'est ainsi que Paul alobi, marchez selon l'esprit, vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Lorsque ngai na kati na ngai naza koyoka posa na tombwama, lorsque na bimi na kati ya barabara, na bimi na ndako, na komi na libanda, eza nelo comme ça komi kotinda nga zwaka mbongwa nati. Mela ta bouteille moko kake usala le côté ba pasteur kutu bazomela o monte kutu pasteur nanyo asala kutu ninyo yo pe wana bandi koyoka l'homme intérieur sala kakate tango bandi ko sala tango bandi ko obéir nango, cette loi est commis en contradiction na loi o ezali entendement na yo. L'esprit de famille commence à te réclamer. Je vais prendre un exemple biblique. Balobi na biso que Pierre, avant comme Pierre azalaki Simon, azwa ki boato na ye, apesa ke pa na Yesu. Atika ki musala ya pêche, Yesu a commissionné pêcheur d'hommes. Loko azalaki pene na Nzambe, abandi ko sale la Nzambe. Réclamation ya famille, réclamation ya pêche, eye. Nzokande Yesu asambela ki pona Simon. Entendement ya Simon ezalaki na tikala na salela Nzambe, mais une autre loi oyo banayi ko ganga na kati na ye ezo rappeler azonga na mai. Lelo ezana bato ebele bazongela mai. Lelo ezana bato ebele bazongela kapèche malgré que aza pembe na Yesu, malgré azo salela Nzambe awa azo ganga na za molongi, mais lorsque ozwaka mbongo ya salaire oyokaka mongongo ni na kati na yo. Lorsque batinde la kabino, moi eloko eutaka poto, oyoka kanini na kati na yo. Lorsque sombaka moi elamba, moi kabelo, ba esprit na yo wana ya kala, ya kine telemi zonga kayo. Ba esprit na yo wana ya kala, okomone bandi ko zonga, sala boye, zongi saboye, zongi saboye. Tango somba ki mo mutuka no asika, ba esprit na yo wana ya kala, ya ba kapela, ya ba shaba, et koma ki ko zongela yo. Là, c'est lorsque il y a une autre loi. Ezali ko evre na katina moto. Ezali loi ya famille. Alobi, et qui me rend captif de la loi du péché. Aujourd'hui, batebele, bazali captif. Baza captive. Il y a ba loi ya péché. Pourquoi? Lorsqu'à tcheka ka moi plante ya kabelo, na mutu na ye, ezongisi esprit ya victoire. Ezongisi esprit ya tchétché. Ezongisi esprit ya babuata bandai kokota. Lelo ezana batobele na kata ndako okoyepaza kosambela zobeta maboko, mais libanda na yo okoma kanani. L'examen de conscience. Le premier pas vers une bonne délivrance, c'est l'examen de conscience. Alors bien bicho, ezako comme c'est captif ya péché. Oyo ezali na kati ya ba membre na ye. Mingi na kata mabota na bicho, to koma captif ya péché. Lorsque uti kosala ni sumo zongi, oyo ki l'homme intérieur a zongi. Pour ça banda obandi ko sambela, mikolonyo so tubelaka. Bien-aimé de le Seigneur, mwana oya benga moto benga mi mwana nzambe, aoki ko tubelaka mikolonyo sote. Un enfant de Dieu ne tombe pas dans les péchés. Mais un enfant de Dieu peut commettre quelquefois le péché. Mais oh, il y a eu comme chronique parce que l'esprit de famille te réclame. Est-ce que l'homme automo qu'on a quatre nabicho a cause la prière examen de conscience? Comme ça nzambe membre oh me makanga ina kata loi ya péché, le nzamba okiko retirer yangote. Le nzamba okiko kata yangote. Membre oza ko kangabino na kata loi ya famille, na kata kozanga kimnya ya libota. Est-ce que boko kiko kata singa wanate? La Bible dit ceci. Toute plante que n'a pas sémé mon père sera déracinée et jetée au feu. Apôtre Paul Aléli, alobi, misérable que je suis, qui me délivrera du corps de cette mort? Misérable onga nazali, nani akoki kokangola ngai? Alors bien, grâce soit rendue à notre Dieu par Jésus-Christ notre Seigneur. Ainsi donc moi-même, je suis par l'entendement esclave de la loi de Dieu. Et je suis par la chair l'esclave du péché. Mais na katinanga,
Naza koyoka molimo na nzamba za koloba. Posa nangeza na kende église na luka nzambe, mais nzoto nanga ezali attaché na famille. Ici je prends le monde comme la famille. Mokili oyo nazo kozongo lokola libota, o nazali attaché na bango. Misala ya famille na hérité yango. Maëlle ya famille na hérité yango. Elobeli ya famille na hérité yango. Ce qui fait que bien aimé de le Seigneur, la Bible dit ceci: si quelqu'un est devenu en Christ, voici toutes les choses sont devenues anciennes et il est devenu une nouvelle créature. Mais pourquoi jusqu'à là tu n'arrives pas à devenir une nouvelle créature? Parce que l'attachement à la famille, otikala kokata cordon ombilical wanate, otikala kokata singa famille te. C'est ça la bonne et la vraie délivrance. L'examen de conscience doit te pousser yakobanda kotala na kangama na eloko nini o ezali conformément na famille nanga. Mososo asambelaka, mais parfois yoka kinumba ya famille ezongaka, moibi ya famille ezongaka, lokuta ya famille ezongaka, lokoso ya famille ezongaka, ba dépenses inutiles ya famille ezongaka, maladie chronique ya famille ezongaka. Lelo bien-aimé de le Seigneur, nzamba na posa to zonge pa na ye pour que to kata basinga wana. Nazwi sikoyo mukana na Luc pona na sukisa. Luc chapitre 4 verset 18 à 20. Bien-aimé de le Seigneur, ici maintenant Jésus vient nous montrer comment yé akoki kosala pour que a délivrer biso. Alors bien biso esprit nzambe akiti likolo nanga esengeli liboso na sakola sango malam epai na babola pe na kende kokangola ba oyo nyonso mitema ezoka. Alors bi pona na proclamer na ba captif et délivrance epai na vandeli yangwana. Lelo bien aimé Seigneur, et Seigneur tous à la libre, Zambé a délivré biso. To senga délivrance en Zambé, comme Zambé molimo na homo santu, abanda ko kitali kolona ngai, maloba na ya butu na lelo, e banda ko kangulanga, ko katanga na singa, oyo nyonso e kangisanga na libota, oyo zongisaka na kata péché à répétition, oyo kanga ngai captif et captive, ya lisumu moko, oyo zongaka à tout moment. Nzamba kata singa, Nzamba rendre libre pour proclamer aux captifs la délivrance. Oza captif yanini papa, oza captive yanini maman. Le péché de la famille est kangayo na eloko nini. Lisumu ya libota, esprit ya famille est kangayo na nini. Mususu esprit ya famille est kangayo na masanga. Kaka ndenge papa melaka, yope grand boalker. Soko simbio beti clairon kitisia liboso ozu ami balo bandi ko beti yango vert o katiango 3 verts. Bien-aimé de le Seigneur, nzokando ebite en faisant cela ozali ko nourrir esprit à famille pour que na ba génération na yo na ba descendance na yo singawana ezala renforcer. Aujourd'hui nous allons demander la liberté de l'esprit, la liberté dans la loi de la famille. Nandela elisunya molimo mo santu. L'examen de conscience. Papa tala vina o malam, maman tala libota no malam. Et lo konyeza ko lié bien dans la famille. Deuxième chose, la nécessité de la délivrance est à assurer qu'on a la foi pour être délivré par Jésus-Christ de Nazareth. Et sengeli toza na kondima ete na makoki ya nzambe tokoki kokangolama. Na makoki na nzambe, il est possible. Bien-aimé de le Seigneur, ata obeti maboko awa, o sambeli ndenge yo lingi, soki oza moto zanga kondima, okoza la délivrete, parce que la délivrance ezali ko appartenir na bato oyo bazana kondima. La Bible dit ceci: or sans la foi, il est impossible de lui être agréable. 2 Corinthiens chapitre 13 verset 5. Examinez-vous vous-même pour savoir si vous êtes dans la foi. Éprouvez-vous vous-même. Ne reconnaissez-vous pas que Jésus-Christ est en vous, à moins peut-être que vous ne soyez réprouvés. Balobi na biso, examinez-vous vous-même. Balobi na biso, reprochez-vous vous-même. Bien-aimé dans le Seigneur, cause la tête ko ebisa yo reba sheka baba oh papa nzamba zo ebisa ngai non. Yo moko bien-aimé dans le Seigneur, banda kotala bomo ina yo. Est-ce que ozo mona te na kata vie na yo, ozo mona te na kata famille na yo, identité moko boye ebimi pe na kati ya bana na yo.
Est-ce que ozomona te makambo moko boye oyo esalamaka a répétition na kata libota na bino yango na pezali ko se faire remarquer na kata vi na yo? Bien-aimé de le Seigneur, nous voulons prier et pas na Nzambe pour que Nzamba kangola biso. Mais tolingaki tozwa enseignement oyo pour que le peuple de Dieu a comprendre qu'est-ce que Dieu veut pour nous. Na mukanda na Matthieu, la Bible dit, étant parti de là, Jésus fut suivi par 2 aveugles qui criaient: aie pitié de nous, fils de David. Lorsqu'il fut arrivé à la maison, les aveugles s'approchèrent de lui. Jésus leur dit: croyez-vous que je puisse faire cela? Oui, Seigneur, lui répondirent-ils. Alors, il leur toucha les yeux en disant: qu'il vous soit fait selon votre foi. Matthieu chapitre 9, versets 27 à 29. Bien-aimés de le Seigneur, lelo eloko na ngai na ebisa yo ba aveugle oyo basali examen de conscience. Ils ont vite compris que nous sommes aveugles. Tozomona te. Nous avons besoin d'aller loin. Qu'est-ce qui s'est passé? Babani kolanda Yesu, bazoganga, mwanana Dawidi, yokela biso mawa, yokela biso mawa. La Bible dit ceci que Yesu alobi, bokanisi ete ngana koki kosala yango. Balobi oui, okoki kosala yango. Yesu asimbi bango alobi, kondimana bino et bikisi bino. Bien-aimé dans le Seigneur, par la foi, Moïse refusa d'être appelé le fils de la fille de Pharaon. Il avait fait l'examen de conscience. Atali lo lenge viezo kendi. Lo lenge identité onganazui. Je ne peux pas le porter parce que je suis un juif. Je suis un enfant de Dieu. Nanki kola te identité ote. Papa, maman, identité ni mba pesa bino na famille. Nini balati sabino oyo tambola kanango par-ci par-là. Parfois tu te poses des questions. Moussa le simbakate, libala kimyezate, nandaku ya de problèmes. Mais alinde identité ya famille oyo yo olata oboya kolongolango ba aveugle oyo ba boy kotika na identité oyo balobi nous voulons recouvrir la vue. Oh bien-aimé de le Seigneur, na bisa papa moko, na bisa maman moko na butu na lelo esengel tolukelongi na Nzambe na kataba mo na biso pour que to se débarrasser na ba loi na ba esprit o ekanga biso pour que to se débarrasser na makambo yo ebebisa ba mo na biso na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Ba aveugle bazolanda Yesu na yebite bazaki na ba voyant bazaki na ba voyante, mais la Bible déclare que balandi Yesu. Papa, est-ce que yo pe oki kolanda Yesu te na butu na lelo afin que Nzamba délivre yo, Nzamba kangola yo, bisike zwami yo, beta maboko na yo, beta tolo na yo, loba Nzambe lelo na zolanda yo, lelo na zolanda yo, o kangola ngai na esprit oyo e kanga famille nanga, na esprit oyo e tambola kanangai, na kombo na Yesu Masia Nazareth oyo azali Nzamba bomoy, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Bana soko tombola Nzambe na yo. Élève ton Dieu, élève ton Dieu, élève ton Dieu. Tombola Nzambe, tombola Nzambe, tombola Nzambe. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Oyazali Nzamba bomoy. Banda ko prier au nom puissant de Jésus Christ. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire. Na bandiko sambele pay na yo. Na butu na lelo éternel notre Dieu. Mokote azalo kola yo. Mokote salaka lokola yo. Yo Nzamba makoki nyonso. Papa na tomboli kombo na yo. Na butu na lelo Nzambe abomoy. Mosusu lokola yo azate nkolo. Yahweh, merci Seigneur Dieu de gloire pour na samba butu na lelo. Papa yo fongoli maele na ngai. Ofongoli ngai Nzambe epai oyo ngai na miyeba kili susute. Seigneur bandi ko tali sanga inkembo na yo. Obandi ko tali sanga inkembo na yo. Obandi ko tali sanga ibo Nzambe na yo. Seigneur na makambo nyonso koma na katalibota. Il y a une loi éternelle. Oyo kangama na kati na biso. Oyo moto moko a hérita. Lorsque tozala kana posa ko sala malam, makama meneza attaché na biso. Eboti aveuglement, eboti esprit à servitude, eboti esprit mabe e kangami na biso. Na pokwa na lelo na bandiko gange pai na Nzambe, na bandiko lukelongi na Nzambe, na kataba mo na biso, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Oh Nzamba bikamwa, malgré esprit oyo, je prierai.
malgré Moussalo et Kangama, je prierai. Nabutu na lelo, nabando sambele pa na zambe, yakamolimo na zambe, yakamolimo na zambe, yakovanda na katinanga, afin que vanda ko délivrer nga, ndenge ba aveugle, ba ganga ki pa na yo, balbi fils de David, yo ke la biso mawa, papa tika mawa na yo, e bando kango la biso, mawa ya zambe, papa prier na kombo na Yesu, mama bando sambele pa na zambe. Bando sambele pa na zambe, tombola mongongo na yo, papa sambela, na kombo na Yesu, beta maboko na yo papa, beta maboko na yo mama, beta maboko na bien Seigneur, bando sambele pa na zambe, priez na kombo na Yesu Masia, alléluia, oh Seigneur Dieu de gloire, y'a une assemblée pa na yo, papa na buto, alléluia, ta notre Dieu, na ina sama kolo na yo Yesu, na ekolukelongi na yo zambe, na posa na vivre ta notre Dieu, liberté, mais ma kamba famille kanga, esprit à famille kanganga, oh Zambabi kamwa Seigneur, y'a une poussane pa na yo, y'a mi monisa na yo Seigneur Dieu, y'a mi monisa na yo Zambe, na kata libo tanangai, montre-toi Seigneur, na kata vinanga, makambo e kangama nanga, na nzela ya foi, na zana kondima, na bandiko se libérer, na bandiko se libérer, na bandiko se libérer, na bandiko se libérer, na kata makambo e kangama na vinanga, na zana posa na sala malam, mais ma bende zali koya, na zana posa na sala malam, ma bende za koya, na kombo na Yesu Christ à Nazareth, alléluia, ma bena boy, kosala, yango de nazali, kosala, bola muna lingi, kosala, solo na kokite, alléluia Jésus, ma bena boy, kosala, yango nde nazali, kosala, bulamu nalingi, kosala, solo nakokite, o Yesu, yo Nzambe, yalobi konanga, yalobi konanga, nasengi na yo, oh Yesu, yaka yo sunganga, kolo Yesu, yo Nzambe, yalobi konanga, nasengi na yo, oh Yesu, yaka yo sunganga, wete Satana, oh Yesu, abangaka motote, oh Yahweh, abangaka bobele, kombo yo yangu ya Yesu Kristo, oh Yesu, yo Nzambe, yalobi konanga, nasengi na yo, ko Yesu, yaka yo sunganga, wete Satana, oh Yesu, abangaka motote, oh Yahweh, abangaka bobele, kombo yo yangu ya Yesu Kristo, na etumba, oh Nzambe, nakokite kobunda, ngai moko yango nasengi na yo, oh Yesu, yaka kobundelo ngonanga, alléluia, yaya bana kwebisa Nzambe, nakokite kobundanga moko, nakata bitumba famille, nakata balwa ya famille, yakokata singoyo, esangisanga na famille, yakokata singa lokuta, yakokata singa kindumba, yakokata singa ya masanga, yakokata kisuki singa nyonso Nzambe, ya kichuri ya famille, ya kokata singa nyonso Nzambe, alléluia, Nzamba bikamwa, ya mbongo ya kodia, ya kokata lua nyonso ya pesanteur, lua nyonso ya batata ikanga biso Nzambe na bikamwa, alléluia,
Oh Zamba bomo na bandiko katalelo. Bando prier. Beta maboko na yo. Bando tanga kombono na katalo sambo. Loba nzambe na kati singa. Na kati singa. Na kati singa. Singa nyonso ya kozanga kobota. Singa nyonso nzambe papa ya vie ya mabe. Na bandiko sa l'examen de conscience. Nazana assurance éternelle. Nazana kondima. Nazana kondima. Koleka meme ba aveugle oyo. Na kombo na Yesu. Ya banda koyebisa nzambe. Makambo na boya kosala. Banda na ndimela yo. Yesu Kristo wa Nazareth. Yangwana ezo kangamananga. Yangwana ezo kangamananga. Yangwana ezo kangamananga. Men lelo nkolo nanga. Lelo Yesu. Singe katana. Singe katana. Bando sa la prière à séparation. Bando sa la prière à séparation. Na kombo na Yesu, ça la prière à séparation yaya, bandako kabwana, bandako kabwana, kabwana bien mes seigneurs, bandako kabwana, kata singa, kata singa, kata singa, kata singa nyonso yaya, oe kangama na mboka, oe kangama na village, oe kangama na bo tata na bino, oe kangama na bo mama na bino, bandako kata singa, ya balua nyonso ya mabe, papa tangango na kombo na yango, mama tangango na kombo na yango, loba na butwa lelo, nazokata, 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 na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, e raba shenda reba baba baba baba, o shanda mara santa reba shende reba baba, Yahweh nazokata. Yahweh nazokata singa nyonso oe kangabiso oe kangabiso oe kangabiso lelo na baniko sambele pana zambe ya prier pana zambe yebisa nzamba tinda nguya na ye nzamba tinda nguya na ye na kombo na Yesu Masia likolo ya ngomba nzamba longa ki satana nzamba longa misala nyonso mabe lelo nzamba longa famille na yo nzamba longa makambo libota na yo na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth belela nguya ya nzambe. Oh nangomba Golgota Yesu alongi satana Nguya nguya ya mwana na Nzambe Oh nakata libota Yesu alongi satana Nguya nguya ya mwana na Nzambe Oh nangomba Golgota Yesu alongi satana Nguya ya mwana na Nzambe yemba nguya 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 epai na Yesu nguya nguya ya mwana na Nzambe Yesu mwana na Nzambe oh yalonga satana nguya nguya ya mwana na Nzambe oh nakati ya libota Yesu alonga kindoki nguya nguya ya mwana na Nzambe oh nakati ya libota Yesu alongi satana nguya nguya ya mwana na Nzambe yemba nguya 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 epai na Yesu nguya nguya ya mwana na Nzambe Yesu mwana na Nzambe oh yalonga kindoki nguya nguya ya mwana na Nzambe ya bando sambele pana Nzambe loba nguya na yo nguya elonga kindoki nguya elonga mabe nguya elonga lisumu na katali botananga eza nguya ya Nzambe ebanda kolonga esprit ya botata na biso lua ya mabe o evanda na kat na biso ekanga bia grande chose ekanga biso moyeto kende mosike zate ya délivrance na oyangoyo délivrance na oyangoyo bando prier bando prier et pana Nzambe lelo na kangolama lelo na kangolama lelo na kangolama
Nanguya nyonso akindoki. Les esprits fléchiront. Balwa eko fléchir. Liboso na Nzambe. La Bible dit ceci. Et Moïse est venu avec la loi. Mais Christ est venu avec la grâce et la vérité. Lelo vérité eye bana. Papa priez pas na Nzambe. Maman priez pas na Nzambe. Loba lelo vérité eye bana. Basinga famille ezokatana. Basinga famille ezokatana. Butwa lelo. Na kombo na Yesu. Nazo priez pas na Nzambe. Nguya na yo. Nguya na yo. Nguya na yo. Nguya na yo. Na kombo na Yesu. Nguya ya bonzambe. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Sopa nguya na yo. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Alléluia. Jésus. Tindelanga nguya na yo nalonga satana Tindelanga nguya na yo nalonga kindoke. Tindelanga nguya na yo nalonga famille. Alpha Omega Nzambe na nguya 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 Tindelanga nguya na yo nalonga satana Tindelanga nguya na yo nalonga kindoke. Alpha Omega Nzambe na nguya Alpha Omega Nzambe na nguya Oh Alpha Omega Nzambe na nguya Alpha Omega Nzambe na nguya Alléluia. Ebanda ko Nzambe pa na Nzambe. Loba Nzamba tindelo nguya. Okwe isabe esprit ya famille. Nzamba tindelo nguya. Nzamba tindelo nguya. Okwe isaba singa famille. Balwa ya famille ekweya. Balwa ya famille ekweya. Balwa ya pesantere ekweya. Loi ebenda kabato ekweya. Loi ya célibat ekweya. Loi ya pauvreté ekweya. Loi nyonso ya kindumba ya famille ekweya. Loi nyonso ya makila ekweya. Oeza attaché na identité na bino. Loi ya aveuglement ekweya. Loi nyonso mabe ekweya. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oyazali Nzamba lola. Nzamba makoki nyonso. Kolo ya bomoy. Nzambo atelemi. Na kata libota na yo. Na kata vi na yo. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Oyazali Nzamba bomoy. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Betela na Nzambe no maboko makasi. Betela Nzambe no maboko makasi. Kolo apambola yo. Kolo apambolo papa. Kolo apambolo mama. Tia ba cœur. Tia ba j'aime. Beta maboko. Loba amen. Nzamba zanga teko pambola yo. Voilà, bien-aimés dans le Seigneur. Que mon Dieu vous bénisse. Et pas yozali. Banda kokumi sa Nzambe. Loba Seigneur merci. Parce que singo e katani. Nzambe merci. Parce que lelo kolo révélé nga. Nzambe merci. Parce que lelo aveuglement e koi. Naza libre. Banda kotato la liberté en Nzambe. Na kata libota na yo. Na kata vi na yo. Tatola Nzambe. Tatola Nzambe. Tatola Nzambe. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth wazali Nzambe na bamoy. Alléluia. Seigneur na tomboli kombo na yo. Na kumisho mo santo a Israël. Poza Nzambe na bamoy. Mususu lokola yo azate nkolo na biso. Yawe pambolama. Yawe tombama na yo. Yahweh na commission Seigneur. Yahweh na pamboli bon Nzambe na yo. Merci parce que tu es là. Merci pour la grâce na yo. Merci pour na bolingo na yo. Merci pour na bon Nzambe na yo. Na pamboli buto lelo. Na pamboli kaedel. Oezali programme qui toko pesi biso. Nzambe mokolango bato ba kangolama. Bato ba simba mepa na yo. Bato ba bongola mitema. Ba famille kangolama. Grâce à Nzambe et monisama. Na kata bomo ina biso. Grâce na yo Nzambe. Ebanda kotambola na biso bolingo pe bon Nzambe na yo. Yaya kaba buto lelo na maboko na Nzambe. Yebisa Nzamba bomba yo. Nzamba batela yo. Nzamba zala na yo. Bolingo Nzambe na kata libota na yo. Prions au nom puissant de Jésus-Christ.
Seigneur Dieu de gloire, papa, na tomboli kombo na yo, na katalibo tanangai, Seigneur Dieu de gloire, na kumishi kombo na yo, Jésus, na pamboli bonzambe na yo, na katalibo tanabiso, tika kombo no kumisama, tika kombo no pambolama, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, oyazali, nzambalola, nzamba makoki nyonso, au nom puissant de Jésus-Christ, oyazali, nzambe abomoy, neto gangi biso nyonso, amen, mbala misato, amen, amen. Amen. Au gangi Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur. Ganga makasi naza molongi, naza molongi, naza molongi, na kudomine au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Voilà. Tobeteli nzambe tata mabuko makasi. Kolo a pambola biso, kola pambola biso. Merci bien-aimé de le Seigneur pour votre présence na butuna lelo nakati ya lo sambo oyo nzamba pambola biso bien-aimé de le Seigneur. Introduction to bandi lelo, en réalité fallait zala na 4 pas. Oyo senge to tanga mais compte tenu à temps ndenge to zindi na kati ya pa ya liboso yangwana ezubiso temps. Donc lobi to kozwa deuxième pas, tokozwa troisième pas, peut-être ceux qui sont na quatrième pas après tokota na développement sukoyo ya délivrance proprement dite. Voilà, nzambe nanga pambola bino. Merci awande lo sambo na biso esuki pona baye obabandi kolanda biso sika. Je suis votre humble serviteur, l'évangéliste Emmanuel Kisema. Vous voulez rester en contact avec nous, le numéro WhatsApp il est là devant vous na liboso ba écran na bino. Nzamba pambola moto nyonso aki ko benga, moto nyonso aki ko pesa ba encouragement, moto nyonso aki ko témoigner bola mona nzambe depuis que to bandi série o ya témoignage ko la pambola bino. Nous sommes toujours dans les préparatifs ya Kaedel o ezali programme munene première édition nzamba pesi biso et ko salama le 23 décembre, c'est un samedi, campagne d'évangélisation et délivrance des familles. Yangwana na mukuse epesi Kaedel. Merci bien-aimé de le Seigneur. Na ba nyonso bazali déjà ko pambola musala oyo. Merci na ba nyonso bazali déjà ko s'imprégner. Nzamba pambola bino. Merci to kutani biso nyonso lobi na tongo na prière na biso to bengi vac vrai adorateur du Christ. Pe to kutani na 12h na Golgotha na le sambo na biso ya destiné. Malgré tout, je prierai. La série continue. Nan to silicité tozo te ya biso sur la prière. Bato ba kota na kata lo sambo. Bato bayeba lolenge nini esengeli kosambela nkolo apambola biso simana biso tokoya lisusu kokutana na 22h na kati ya lo sambo na biso tobengi ensemble pour la délivrance de la famille lo sambo ya mabota. Merci, nzambe apambola biso, nzambe amimonisa na kati ya mabota na biso. Ciao, butu malamu nkolo apambola bino. Tokutani na 6h na vac pe toye kokutana lisusu na 12h na prière na biso Golgotha. Merci, nzambe apambola biso. Amen.